Monsieur le recteur de l'Université islamique du Congo, Monsieur le représentant légal de CKB, Monsieur le secrétaire général académique de l'Université islamique du Congo, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Tokutani na mokolo ya lelo oyo ezali coïncider na 10e jour ya mois ya Muharram, jour oyo ezali caractériser tragédie, la grande tragédie ya Karbala. Imam al-Hussein alayhi salam na bana na ye na bandeko na ye na badisciple na ye babomamaki sauvagement na mokolo ya lelo. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad wa ajil. Programme ya mokolo ya lelo ezali boye, ezali coutume na kati ya ba organisation na biso tokobanda kotanga maloba ya Nzambe, tokotanga bongo Quranul Karim oyo ekotanga mana Sheikh Moussa. Après président ya jeunesse islamique aya kopesa na biso mai abongisi na mokolo ya lelo en rapport avec l'événement de Karbala. Après les deux premiers intervenants, tokobenga bongo étudiants na biso ya université oyo akotangela biso une petite poésie concernant l'événement ya mokolo ya lelo. Après intervention ya son excellence ambassadeur de la République islamique d'Iran, Tokosukisa bongo, et enfin Tokosukisa na ziara oyo ekotangama epa ya recteur ya Université islamique du Congo. Salawatukum ala Muhammad. Tokoyambaye bongo na salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين فهم غافلون لقد حق قول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء
يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أإذ ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فقومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهضرون وآيات لهم الأرض ميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير عزيز عليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون حملنا ذريتهم في الفلك المشحون
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا طريق لهم ولا هم ينقذون وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينظرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسكنا ومن نؤمره ننكثه في خلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين صدق الله العلي العظيم. Imam Hussein na famille na ye na baye nyonso batombaki a martyr na Karbala totindi salawat na mongongo ya likolo salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ali Muhammad. Tobengi bongo président de jeunesse ya IAC Monsieur Ibrahim Atweka pour la mot de circonstances. Ambassadeur plénipotentiel de la République islamique du Rang, Éminence, imam représentant légal de l'Assemblée islamique des Arts rebelles au Congo, imam représentant légal des CKAB, Éminence, monsieur le recteur de l'Université islamique du Congo, monsieur le secrétaire général académique de l'Université islamique au Congo, chers prédicateurs ulama islamia, chers frères musulmans, encore une fois, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lelo, tokopé sa discours na lingala pour la compréhensif na batu nyonso. Tokoloba na français te. Mokolo lelo, ezali mokolo ezali na double sentiment. Tristesse, paix à joie. Tristesse, ezali mokolo oyo mokili mobimba bakolela mwana ya ntoma koko ya ntoma oyo babengi na kombo ya Imam Hussein akoyaki martyr na Karbala na l'an 61 de l'Hégire. Ezalaki mawa mais ezalaki pe victoire mpona biso bayi islam. Soki lelo tozali ba musulman ndenge tozaboye lelo ezali grâce ya Imam Hussein oyo andimaki kopesa vie na ye po islam etelema lelo. Na yango avana kota na maina bongisa ipona poka lelo pona honneur ya Imam Hussein, pona honneur ya Imam Mahad, imam du temps où tozo senga Nzambe a précipité arrivé na ye na kosenga na assistance to observer 1 minute de silence pona mémoire ya oyo azali moto monene na kati ya lingomba na biso. To pele ma poto observer 1 minute de silence. صلي على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد
la République démocratique du Congo. En Shura, ils allaient période où le plus souvent musulmans tous à la Kanamawa. Mawa kaka ya kolelate, mais mawa pe ya pour révolutionner Vinabisu. Imam Hussein a ça qui révolution pour à la impolité, toi à la tétité, mais à ça qui révolution pour à pekisa mabe, à tita tibasa la malamu. Na yango biso mikolo nyonso ndenge la lobi mikolo nyonso zali en Shura, mabele nyonso pe zali Karbala, tozalaka na obligation wana ya kwa ko rendre ba hommage oyo mutu moko te na mokili basalelaka yango ezali kaka Al Hussein Shahid fi Karbala. Biso bagel na ko exote bino lelo tozala na bolingo ya moto asala po tozala ndenge toza lelo. Tolongola tétitesse, impolitesse devant bato bankadaka biso. Ba autorité na biso ezala awa na kati ya université, na ba association, na ba centre na biso, na ba mosquée, baza ko mériter ba respect. Po moto ya telemi à côté ya yo na kati ya Islam ezali na hadith ya prophète lobi moto azaka na papa misatu. Papa aboti yo, papa ya mwasi pe papa atangisi yo. Moto akopesa yo ilmo balobi azali plus meilleur parmi les autres papa o batikali. Yango moni biso faut banda kolakisa bolingo na ba activité ya boyi. Toyaka ebele koleka ba mama soki jeunesse ya ahli bait bengi bino na activité moko boye soko conseiller ba jeune ko hésiter te ko fana ndako te ko eza bolingo Imam Hussein ndenge to salaki dimanche na cimetière ba kaita ki ba wei lokola tozala makoki te ya kokoma na Karbala il faut to manifester ka bolingo wana awa et c'est vous allez makati tango to ko bona ba jeune bazoya ebele pona kopesa lokomo na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yango na kozala molaite po ezali na batei o bakwa kopesa biso mateya ya kitoko awa esika oyo ya mabotali Karbala bakokota so na profondeur ya historique ya Imam Hussein na famille na ye na ba partisan na ye na bakondi nyonso oyo basali ke tokutana bino awa Nzambe abakisela bango ebele apesa bango vi molai na esengo nyonso to remercier mutu nyonso oyo asili kopesa kotia présence na ye na esika oyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La baïka ya Hussein Imam Mahdi ayo kite, il faut Imam Mahdi ayo kabiso tolongo la fatigue. La baïka ya Hussein bashino bayo kake a bazole la Imam Hussein batuna nani wana Hussein. La baïka ya Hussein, la baïka ya Hussein, la baïka ya Hussein. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Et commis. Tobandi bongo. Tokoti bongo na ben, il y a sujet na biso du jour. Tokobenga bongo Cheikh Ali Akake Oyo akolobela biso sur la patience. Toyambie bongo salawatu ala Muhammadi wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا حبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasima ya kosenga kimya Allah subhanahu wa ta'ala ezala likolo ya toma na ye pe mawana ye pe ezala likolo ya famille na ye mobimba pe ezala
likolo ya basahaba oyo batelemaki elongo na nzela ya semba oyo ezali nzela ya Islam. Pe kimia ya Allah subhanahu wa ta'ala ezala likolo ya musulman partout dans le monde esika bazali pendant période tozali et pendant na kati ya moko tozali mois Muharram. Pe nos condoléances, nos sincères condoléances et pas musulman nyonso ya mokili mobimba pe imam ya temps kouta na musiba oyo ekomelaki famille ya toma ya Allah, famille ya toma ya Allah pe ba musulman ya Coran na kati ya buku esanto alobi soki bakokoso ekomeli biso toloba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Certes, nous sommes à Allah et certes, à lui que nous retournerons. Poete mayo ekomelaki Imam Hussein alayhi salam, prophète kouta na événement paix tragédie à Karbala. Alors pour la continuer, pourquoi Imam Hussein alayhi salam ya petwa kobenga batu kosala oyo ezali juste malamu pe kopekisa batu na kosala mabe. Voilà mai oyo esalaki Imam Hussein atelema pe abima na nzela ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pe na continuer Imam a continué qui koloba ete wa asira bisirat jaddi wa abi nzela ya koko nae pe ya papa nae. Nzela yango ezali nini mes chers frères? Nzela yango ezali nzela ya Islam, oyo ezali nzela ya semba, oyo ezali nzela ya vérité nde Imam Hussein alayhi salam atelemaki pe alandaki nzela wana. Asela pe tolanda nzela oyo Imam Hussein alayhi salam alandaki kouta na hadimlaki injustice. Imam atelemaki mabe, Imam atelemaki ba corruption, atelemaki ba mabe nyonso oyo toyebi pe na nzela wana nde Imam Hussein alayhi salam pamba ete toma ya Allah subhanahu wa ta'ala lobi ahaba Allah man ahaba Husaina. Nzambe alingaka muto alingaka Hussein. Est-ce que réellement biso tolingaka Imam Hussein alayhi salam? Est-ce que réellement tozali na bolingo envers Imam Hussein alayhi salam pour Allah subhanahu wa ta'ala alinga biso ndenge prophète ya Nzambe alobi na kati hadith? Ndezali motuna we sengi na biso to mituna banafsi na biso. Hussein alayhi salam ndenge nini? Po Nzambe pe alinga biso. Tokolinga Imam Hussein alayhi salam na koboya kosala mabe. Tokolinga Imam Hussein alayhi salam na kobenga batu na nzela ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ezali kolinga Imam te musulman mibengi azali shiite, azana bolinga Imam Hussein kokende kosala injustice. Imam Hussein alayhi salam asalaki mayo na yo zali kosala tozala misika ya mayo na nyonso oyo Imam Hussein alayhi salam autorisaki biso tosala inshallah. Biso ndenge toma ya Allah lobi salam tokolinga Imam Hussein na misala, tokolinga Imam Hussein na ba comportement na biso, tokolinga Imam Hussein nde Nzambe pe akolinga biso inshallah. Est-ce que baoyo basalaki ke Imam Hussein alayhi salam Imam Hussein te balingaki Imam Hussein te? Tomi sala effort kozala na groupe oyo ya bato oyo balingaka Imam Hussein pour Allah subhanahu wa ta'ala linga biso inshallah. Asali Imam Hussein alayhi salam mabe, asali pe toma ya Nzambe mabe. Mutoyo akaniseli Imam Hussein mabe, akaniseli pe toma ya Allah mabe pe mutuana
Nzambe akosepela. Mayo akutanaki nango na kati ya Karbala ezalaki pasi pe mawa kokutana na evene wana pamba ete ezalaki evenema moko esalaki pasi makasi asela ezali na basahaba pe bato mosusu bakontinue oyo bakendaki na Imam Hussein alayhi salam Ashura wa dar Karbala. Oyo nyonso elekaki kuna ezali pe na lien na monde tozali kovivre nango lelo ezali baleson tokoki kotire yango na kati ya makambo elekaki na Karbala. برادران و خواهران عزیز، bandeko basi pe bandeko mibali, همونطور که احتمالاً آشنا هستید حضرت سید الشهدا رو به عنوان سرور آزادگان جهان میشناسند. ndenge boyebi yango pe tozali kozongela yango, Imam Hussein azali ye bongo mokambi, azali guide ya baoyo balingi bazala na bonsomi liberté. این موضوع ما رو به این راهنمون میکنه که آنچه که از پیام امام حسین و قیام کربلا و عاشورا دریافت کردیم یک پیام و یک نهضت جهانیه. Oyo biso tozwi yango comme mateya na mayemalekaki na Karbala kolanda na ndenge Imam Hussein atelemelaki yango kino liwa na ye ezali na rapport na oyo pe tozali kovivre yango lelo na mokili ya lelo ndenge tozali. امروز در سراسر جهان همپای شیعیان، مسلمانان سایر فرق اسلامی، حتی مسیحیان و سایر مذاهب و ادیان راه امام حسین رو و نهضت امام حسین رو گرامی می‌دارند. Lelo na mokili oyo tozali ezali na baoyo bazali d'abord ba partisan ya Imam Hussein comme bachiite tolobi na baoyo bazali ba musulman mais bazali ba tendance mosusu tendance chiite te kozwa pe na baoyo bazali ba non musulman notamment ba chrétien bango banso bazali kotala likambo eye Imam Hussein asalaki na Karbala ezali na likambo moko monene ezali pe na lokomo monene. بنابراین پیام عاشورا یک پیام جهانیه و برای همه انسان ها. likambo elekaki na Karbala ezali na liteya ezali na message wana ezali message moko ezwami na bayebanso bazami omolongo na kati ya mokili ezali message moko mondial. حرکت امام حسین و نهضت امام حسین متعلق به هیچ قومی، نژادی و زبانی نیست، متعلق به تمامی انسان هاست. makambo maye Imam Hussein asalaki mouvement oyo wana ya kotelemela mabe tikino liwa ezali te ba musulman batutela yango tolo ezali kaka ya biso to bashiti batutela yango tolo ezali kaka ya biso wana ezali pona bayebanso bazami na kati ya mokili etali lingomba moko te etali bato moko te bato moindo pembena etali bato banso oyo bazami okati ya molongo. این نهضت رو با تکیه بر سنت رسول الله و قرآن و اهل بیت معظم حضرت رسول پیش بردن. sika oyo kotelema oyo Imam atelemelaki mabe oyo ezali kosalama tikino liwa likanisi wana eutaki wapi? Likanisi wana euti epai ya koko na ye oyo motindami wa Nzambe Toma Muhammad sallallahu alaihi nde ye kolanda na ma oyo Toma yaki nango bongo lokola mateya nde epesaki ye moyen to likanisi oyo ya kotelema ndenge atelemaki kino liwa. وقتی میگیم کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا این یک پیام جهانی داره. tango biso tozali kosembola boye tozali koloba esika oyo inso tozwami na kati ya mokili ezali bongo kaka Karbala. Mokolo oyo inso Nzambe asali tozali kolekisa bomoi na biso na se ya mabele oyo ezali kaka lokola mokolo oyo ya Karbala ya Ashura. ezali message oyo epesami. این به ما یادآوری میکنه که در هر حالتی و در هر شرایطی هر انسانی با ظلم و تزویر باید مبارزه کنه. wana message wana ezali koloba boye moto inso esika azwami esengeli te abunda contre ye moko abunda pe na oyo azali komona contre oyo etali ezali injustice abunda contre yango. این متعلق به هیچ قوم و قبیله‌ای و هیچ سرزمین خاصی نیست و متعلق به انسانیته.
wana ezali message moko ezali particulier etali kaka peuple moko te etali moto oyo nyonso azali moto somi ndenge nzambe akeli na bosomi na ye na liberté na ye naturelle. اجازه بدید نکته دوم که در مورد آزادگی حضرت امام حسین حضرت سید الشهدا و یاران ایشون بود رو تقدیم حضورتون کنم. Bo permettre ngai na le bébé no mamuke oyo na ndenge Imam Hussein maki oyo zaliko sala incarnation d'unité ya Imam Hussein bo moto na ye na bayebanso balandaki ye na kati ya mouvement na kino liwa bo moto na bango na koka kolobele yango. زمین افتاده بود و حرامیان به سمت خیمگاه ایشون حمله کرده بودند. جمله تاریخی و عباراتی تاریخی و جهانی از ایشون صادر شد و این جمله در تاریخ ماندگار شد. Na tango oyo Imam Hussein na kati ya makambo wana ndenge si ekomaki etumba akoyi na mabele bongo alobaki liloba lioko liloba wana etikali ti lelo ezali historique oyo histoire est enregistrée yango که فرمودند که اگر دین ندارید لااقل آزاده باشید. soko liloba wana ezali boye soko ozali na oyo wana te ozali koluka mais zala quand même na bonsomi na liberté na yo conserver yango. بنابراین کسی که دیندار هست، کسی که معتقد به دین هست، کسی که اعتقاد داره آزاده تر از آزادگان امروز دنیاست. oyo azali bongo na boyambi ya nzambe ndele lobalobaki wana soko ozali ata na boyambi te zala quand même libre na ndenge na yo na bonsomi na yo oyo lelo azali na boyambi c'est-à-dire andimi nzambe andimeli ndenge azali kondimela wana azali déjà na bonsomi koleka ba bonsomi nyonso oyo tokoki koloba yango na kati ya mokili. آزادی و آزاداندیشی ما رو به نفی سلطه‌پذیری راهنمون میکنه. kozala na bonsomi pe kozala na makanisi ya bomoto komiyeba te nazali moto nazali nyama te ezali kosala ete biso toboya oyo ezali kokomisa moto lokola nyama ezali kotia moto aboya kibomoto na ye. ما در دنیای امروز شاهد ظلم و بی‌عدالتی در حق انسان در جوامع مختلف هستیم. na mokili ya lelo biso banso tozali témoin tozali komona ndenge moto azali bazali kotia ye na sekutu ya esika ya nyama bomoto na ye bazali koniata yango tozomona yango biso banso tozali batémoin. قبل از منشور سازمان ملل و قبل از بسیاری از قوانینی که انسان نوشته در 1400 سال پیش حضرت امام حسین حضرت سید الشهدا به ما درس آزادگی داد. kotala mai ekomami na kati ya oyo babengi charte ya droit de l'homme ekomami ezali kotanga badroit oyo ezali ya moto epesami na bomoto mpo na bonsomi na ye kasi yambo yango ekomama bato ya mayele bafanda bakoma yango Imam Hussein 400 ans ou plusieurs siècles avant asi atangisaki biso koleka oyo wana ezali na kati ya charte ya Nations Unies ya droit de l'homme. همونطور که میدونید حضرت امام حسین حتی در روز عاشورا جنگ رو شروع نکرد. ata mokolo wana Imam Hussein azalaki déjà cerné bango na basi bazingaki ye pene ya koboma ye ata na ntango wana na ngonga wana azokomona déjà bazali pene basi balingi abandaki etumba te. از هر روش مسالمت آمیزی استفاده کرد تا خون مسلمانی ریخته نشه. asalaki toujours recours na oyo babengi koluka kosolola na ndenge ya malamu po etumba ekoya te makila ya baislamu esopana te. na yango moto oyo azali moto ya bonsomi mbala moko ezali te na kati ya mokili okomona mokolo moko te akozala na extrême to akei boye na mopanzi atiki nzela ya semba ekozala ata mokolo moko te moto oyo azali na bonsomi. انسان آزاده هیچ موقع برای دیدگاه خودش و تحمیل دیدگاه خودش مردم بیپناه و مردم مظلوم و غیر نظامیان رو نمی‌کشه. moko te akokamataka makinisi oyo ya ye moko ndenge azali komonela ndenge azali kokanisa akamata aimpose yango epai ya bato mosusu bamona ndenge azali komonela bakanisa mpe ndenge azali kokanisa mokolo moko te akosala yango. پیام امام حسین پیام عاشورا پیام مبارزه و نفی افراطگرایی بود. oyo message ezwami na kati ya Karbala na kati ya Ashura
ya Imam Hussein ndenga telemaki ezali message oyo ezali kokende pa ya batu kolakisa bango te moto asalela bo moto na ye jamais alinga kolengwa na nzela oyo semba na chemin droit. آنهایی که امام حسین رو کشتن منحرفان و افراطیون بودن. Ba oyo babomaki Imam Hussein na Karbala bazali batu oyo bazali kitobenga bango ba extrémiste ba oyo balongwe na nzela ya semba bango nde bakangaki nzela na Imam Hussein po azala na choix mosusu te bango nde wana ba extrémiste basalaki wana. زن و کودک اهل بیت رو به اسارت بردن. Babome Imam Hussein na mokolo wana bazwi bana libota Imam Hussein basi na ye famille na ye nyonso bamemi bango ba prisonnier حرکت ملت‌های آزادی دنیا شد. Mate ya tol leçon oyo tiré na kati ya oyo ezalaki soulevant ya Imam Hussein contre l'injustice ezali tango nyonso utilisé comme materia na ba oyo nyonso balingi kotelemela bonsomi ya bomoto na kati ya mokili ti lelo oyo bazali ko s'inspirer na yango. انقلاب اسلامی ایران به رهبری امام خمینی یک نمونه از تکیه و na mikoli oyo tozali kovivre lelo na République islamique d'Iran po ekoma lelo ndenge ekomi ekoma na makambo oyo ezali na yango ezalaki ke sous guidance ya Imam justice oyo ezali kokomisa bato lokola banyama to na se ya nyama po bato bazonga na bosomi na bango. هر جایی که مقاومتی در برابر تروریست ها و افراط شده است. esika nyonso ezomi na kati ya mokili bato bazali kotelemela extrémisme oyo bato bazali kolinga kosala bato musulman non musulman bazali kotelemela ba oyo wana bazali koyela injustice wana nyonso basinspire bazwi mateya wana na Ashura na Karbala. و دیدید مشاهده کردید و اطلاع دارید که داعش toki kozala na tobosana totika bomoto na biso na makambo ya pamba pamba te toteka bomoto na biso na makambo ezali ya pamba ezali yango te ndenge alobi yango alobi na hati mosika na biso kozala kozanga bomoto. و همین آموزه هست که انسانها رو در و مسلمانان رو و شیعیان رو در نپذیرفتن ظلم، حفظ استقلال و حفظ کشور و خاک حفظ کرده و محکم و مقتدر نگه داشته. yango wana kolondela na oyo elekaki na Karbala ba oyo banso bazwami na esika oyo bazwami bazali kobundela bonsomi ya bomoto na ngai enyatama te quel que soit oyo azali liboso na ngai natika nakufa na bomoto na ngai na nzela ya semba mpe kobundela nini esika oyo eteni ya mabele oyo nzambe atienga nazali na kati na yango moto aya kolongola ngai na esika wana te na ndenge ya mabe tiki nonga na dinda na mabele na kukufa na bundela esika oyo nzambe atienga yango na eteni ya mabele na ngai yango wana dignité de l'homme. و در پایان آنچه که ما از آموزه های حضرت سید الشهدا و روز عاشورا دریافت میکنیم این هست که نفی زور و نفی ستم در حق انسان دیگر است. oyo biso tozali ko yekola na leçon oyo ezwami na kati ya Karbala ezali nini tozali kobundela ngai naza moto bomoto na ngai ezali kosala ke l'humanité oyo ezali na ngai bomoto na ngai etikala bomoto na ngai ndenge nzambe asali yango moto moko te aya koimpose ngai nakoma lokola nyama nasala lokola nyama po ye alingi nakotikala na bomoto na ngai soki esengi nakufa nakokufa mpo na yango yango wana. زیباترین و آموزنده ترین درس ها رو در حادثه کربلا در رعایت حقوق همدیگه و در رعایت حقوق انسان ها ما شاهد هستیم. na leçon ya kitoko oyo ezwami lisusu na kati ya Karbala ezali nini moto na moto azali na badroit na ye ezali te okota na badroit ya moninga ozwa badroit na ye olia yango ekoma badroit na yo ezali ke korespecter les droits du prochain na kati ya oyo baleçon ezwami na kati ya Karbala ya kitoko yango wana respecter badroit ya moninga. از اینکه به صحبت‌های من توجه کردین تشکر میکنم و حوصله کردید. انشالله که عزاداری‌های شما مورد قبول حضرت درگاه حضرت حق قرار گرفته باشه و قرار بگیره و التماس دعا داریم انشالله با دعاهای شما جهان امروز از شر کرونا رهایی پیدا بکنه. na tondi botondi na ba oyo nyonso na ndenge bondimi kozela pe kotia matoi na mwa maloba na ngai oyo nalobi na sengi ete bosengi na bino masengi na bino epai ya Nzambe
esalisa biso banso esalisa pe ndenge na bokono oyo ya corona ezali kosala na kati ya mokili oyo na bosengi na bino maladi wana esila. دعا میکنیم برای مجد و عظمت و پیشرفت دو کشور جمهوری اسلامی ایران و جمهوری دموکراتیک کنگو. انشاءالله که برادران ما در کنگو استقلال و توسعه خودشون رو سریعتر کسب بکنن و در راه پیشرفت و در راه حفظ حقوق همدیگر و همبستگی و نفی ظلم و ستم همچنان موفق باشد. Nazali kosenga na Nzambe pe nazali kosouhaite bato oyo ba pays mibale Congo amitié oyo ezali entre République démocratique du Congo bondeko wana na République islamique d'Iran eko babongo pe nazali kotomba nazali kosenga na Nzambe asalisa na ndenge baye oyo bazomi na kati ya Congo bandeko na biso ba congolais ndenge bazali kobundela pona liberté na bango pona bosomi ya bango moko ba congolais bosomi ya ekolo na bango Nzambe asalisa bango bakoma na esika oyo wana esengeli. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Osoki sande Nzambe na verset ya Coran Nzambe alobi batu oyo bazali kosala injustice na batu bakoyeba suka na bango ekozala ndenge nini na suka wana nde na sengi Nzambe na apesa bino kimia boboto pe ezala na kati na bino. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Nous remercions Son Excellence, Monsieur l'ambassadeur de la République islamique d'Iran, pour votre intervention combien claire et riche. Ces jours d'avant obscur étaient bien aimés ressentir un regret perpétuel. Oh Hussein, tu t'es rendu à Karbala pour chercher la perpétuité et elle t'a reçu en pleurs. Une épopée encore jamais entendue. Tu la vivais audacieux pour écrire sur cette terre une scène honorable qui se renouvelle, fière et mémorable. Une voix qui t'est suivie. Ne quitte pas Médine, oh mon cher fils. Mais tu lui répondis, mère, le martyr m'attendait. Et je lui avais promis de venir à la hâte pour tenir ma promesse. Je ne pourrai jamais reculer. Karbala, désert aride, tu t'es transformé en un paradis taché de couleur rouge, comme une fontaine d'amour, de sang qui bouge, un sang qui bouillit jour après jour, pour que mon amour soit fidèle et pur. Merci. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Nous remercions l'étudiante Aminata pour sa poésie qui perce le cœur. Poésie où ils allaient kotobola motema ya balingami ya Imam al-Hussein alayhi salam. بسم الله الرحمن الرحيم وآل محمد ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان
أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار بجاه حبيبك محمد وآله الأطهار. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله تعالى وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله تعالى وقوته أقوم وأقوم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله كما هو أهله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. لا تركنن إلى الحياة إن المسير إلى الممات واغنى وكن متزودا بالبقيات الصالحين إلا بحب أهل البيت نبيكم المصطفى روح المحجات. هذا الحسين غريب مظلوم عطشان في كربلاء
وهو يقول هل من ناس ينصرنا هل من موحد يخاف الله فينا إمام الحسين ولد رسول السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين إنا لله وإنا إليه راجعون لعنة الله على الظالمين لما قتل أصحاب الحسين وأهل البيت يوم العشراء حسين عليه السلام نتانgo komaki mokolo lokola ya lelo atali ete ya solo lolenge oyo babomi badisiple na ye nyonso balai na se ya mabele apusani epai ya banguna ayebisi bango alobi mpona nini bino bosali makambo oyo ya boye bobomi nyonso jusqu'à ce que bolingi boboma ngai faqalu bal nuridu naktuluka biradwa biabika batoli toboma yo mpe tobomi mpona kanda ya bapapa na yo ndenge basalaki epai ya banani epai ya bakoko na biso na bitumba ya Badr na Hunain yanzu yaminan wa shimalan falam yara ahadan min ashabi wanswa illa man safihu al-turabil jabina Imam Hussein alayhi salam atali na gauche atali na droite amoni mutute nyonso oyo bayaki kosunga ye bayaki kosoutenir ye bango nyonso tu balali bibembe na se Imam Hussein sikoya bandi kobelela bango ya batwalu sifa wa ya fursan al-hija mali unadikum fala tujibuni wa ad'ukum fala tasma'un antum niyam arjukum tantabahun baningami ya voyage ba compagnon ya voyage batu oyo bayaki kosunga sikoyo Imam Hussein alayhi salam atikali ye moko boya bola mukana pongi na bino la ahadu yujibu al-Hussein alayhi salam Imam Hussein tangatali ba disciple na ye nyonso balali mutu ya ko répondre ya zalité summa nadabu akhahu al-Abbas Imam Hussein sikoyo akeye pa ndeko na ye Abbas alobi aina Saidi aina al-Abbas aina al-akhi ndeko na ngai Abbas yoza ki porter tandar oyo na ko protéger ngai al'ana qulta hilati ya akhi anaimu anta wa qaumi yazununa ani jabulta min al-qital tala imam na yo sikoyo atikali mutu akosunga zalite pe alinga kende bakende koboma ye Imam Hussein alayhi salam azali koloba esika ya Abbas basi bakati ye mike summa itafata ila khayma al-ashab Imam Hussein alayhi salam akei sikoyo desika ya batante ya badisciple na ye wajala lam yara ahadan wajala yukathiru kafu la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim tango amoni disciple moko azalite mutu akobelela azalite akomisika kanzambe makasi pe force nyonso ezali ya kolo nzambe mokonde soma zahaba ila khayman nisa simana yango akei na batante esika ya basi esika ya famille oyo esika bazalaki po abene kopesa bango sango lolenge oyo elekeli ye na kati ya bitumba oyo si bazalaki kobunda Imam Hussein aye tango azali koye na batante na kati kule ezalaki mwana na ye mpe Ali Zainul Abidin oyo azalaki maridwa oyo azalaki maladi mwaye telema kwa kobunda ezali te wajala Hussein alayhi salam Imam Ali Zainul Abidin hanama ya Rabil Ba'id ghal Hussein alayhi salam tangu Zainul Abidin atali papa na ye Imam Hussein alayhi salam auti kobunda komola makambi ya ndenge na ndenge an yuridu yakbara falam yatamakkanu min shiddati al-marda a forcé pour précipiter avec le koyamba Imam Hussein alayhi salam walakin la stati fa qala ya amata Zainab ya Zainab saniduni ala sadrika fa hadha ibn rasulillah Zainab ya kapesa mkongo memangai nakele bokutana na Hussein alayhi salam wajalat Zainab khalfa Zainab waye amemi Ali Zainul Abidin na mkongo na ye ثم وجعل الحسين يسأل ولده manini mardwa Imam Hussein alayhi salam atuni mwana na yalobi ndenge nini oyo ezali maladi na yo wa huwa yahmadullah ta'ala ye
أرميرسي كولون زامبي علي سجاد ثم قال علي بن حسين الحسين يا أبتا ما صنعت اليوم ما هؤلاء المنافقين إيه بابا لنغاي يبسا نغاي نيني هو اللي كونه سيكو زلاكي نبي تومبا فقال الحسين عليه السلام إمام حسين ينبي يا ولدي استحلط عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله وقد شب القتال بيننا وبينه حتى فاضت الأرض بدم منا ومنه فابكي علي بن حسين بكاء شديدا ثم علي بن حسين وسأل أبوه أين عمي عباس أتوني سيكويو إيه بابا نانغاي وفي عباس فلما سأل عن أمه عباس اختنقت زينب بعبرتها زينب سيكويا تالي ويرى كيف يجيب الحسين عليه السلام فقال الحسين ولدي يا ولدي إنك أمك قد قتلوا وقتيا ويدي ولا شاتر الفؤاد إيه فلما أفاك من خشيته كان ولا ممكن كتي يفنون ثم بدها يسأل عن كل واحد من أنصار الحسين والحسين يقول قتلوا وبعد علي بن الحسين أين أخي علي وحبيب بن مزاهي وزهير بن القيل وجال أين هو فقال له الحسين يا ولدي اعلم أنه ليس في خيام رجل إلا أنا وأنت وأما هؤلاء الذين تسأل عنه فكلهم فعل الطغاة ayebisi mwana na yalobi mwana na ngai nyonso ozali kotuna bango nyonso basi bakwei ibn Hussein inda amata Zainab ya amata alayya bisayfi wal answa tanti na ngai esengeli na ngai nazala na mbeli وأما السيف فأذهب به بين يدي ابن رسول الله فإنه لا خير في الحياة بعده أربي نقوزوان تتنا داريكو سيمبا مالكنا زنا مكاسيتي نكلكو سنغا مولا بروفيت محمد ثم من الحسين من ذلك إمام حسين بكيسي أربي مولا نغاي تيكا بوي أنت أتوي بزريتي وأفضل انتراتي أربي يوزالي ويقوزلا سكسسر نغاي يوندي mutuko kamba bawe batikali basi na bana mike soma kharaja al-Hussein alayhi salam Imam Hussein siko abimi na tanti oya basi oya bazelo abede abimi akeli boso avance itafatani yaminan falam yara ahadan wa itafatani yasaran falam yara ahadan faqal Allahumma innaka tara ma yasna'u bi waladi nabiyyi thumma nadi munadi hal min nas ينصرنا هل من واحد يخاف الله فينا هل من ذاب يذب عن حرم رسول الله هل من معين يرجو الله بإغاثتنا إمام حسين أبني كوبيلا نكوبيلا ونا وخرج عن زين العابدين يجري سيفه متكي على الأصوات زين العابدين أبيمي أيوكي بابا نينا زالي كوبيلا أبيمي ننتهي هذا مكاسيتي نمبلي أزالي كوبيما فتنادي أم الكلثوم خلفه أم الكلثوم لبي يا بني ارجي يا بني فقال علي سجاد يا متى أتذكر بين يدي ابن رسول الله يا أم الكلثوم خذي ويرجو في الخيمة تريد تبكى الأرض بدون نسل آل محمد إمام سلام بسم الكلثوم بوزوا بوزوا نسايه est-ce bolingina mokili etikala eti atana descenda mokote oyo ya prophète Muhammad waraja al-Hussein Imam Hussein azongi alobi ya walade maza turidu an tasna فقال بروحي بابا لناي نايوكي وزالي كوبيلا فمونا كلمة ولا يا صفات ومن الحسين من ذلك وقال الحسين أنت مريض ليس عليك جهاد يوزالي ملالي تبالا يو وزالي نسوتي يا حسين الجهاد ثم نادي منادي يا أهل البيت اسمعوا كلامي إن بني هذا خليفة عليكم وهو إمام المفترض الدعاء إمام حسين سواء في
kosa ya mai wa idha turib tashrabu tubatul ma fasquruni Imam Hussein abisaki bisono akufaki na kosa ya mai tangu asili sisengo wana mwana na Sakina amoni papa na yeye alikobima Sakina kusani pembeni ya papa na yeye bia baadaye istaslam dalil maut papa na ngai uzaliko na ndani wa faqala Hussein Imam Hussein bisi mwana na yeye alobi nene nini na kolandani wate mutakosunga zalite faqala Sakina ya abata li ilaika haja nazalina posala yo papa na ngai faqala Hussein wali hajatuki ya binta ngapela na posala yo mwana ngai faqala Sakina inzil wala farasaka kitala punda na yo nano fanazala Hussein Imam Hussein akitena لأن بعد أرسال لم يرى أحدا من يمسح عليه فقال ماي بانako simanga na mutu bambate nangonga muke nakozanga mutu oya koyokela ngai mawa wa badala Hussein balade Imam Hussein bani kosala ni kosima mola na هل من واحد يخاف الله فينا أبنيكو بسا كوبيللا سيمانانو أبيللي يا زينب يا أم الكلثوم يا سكينة يا أهل البيت هذا آخر اجتماع معكنا وإذا كنتنا يسوكا غلبينو وقد قرب الفقراء اسيكم بمبني تانو تقومونا لسوسوتي كاكا إمام حسين عليه السلام فقال الحسين عليه السلام من الذي ارتكب مرتكبا عظيما ناني ولذلك متنتول وذلي بني فقال الشمر ملعون الذي ركب وهو الشمر بن جوش الزبار فقال الحسين عليه السلام يا شمر أتعرفني فقال شمر نعم نعرفك أنت الحسين جدك رسول أبوك علي أمك فاطمة فقال الحسين عليه السلام إذا عرفت هذا لماذا تريد أن تقتلني فقال يو يبني ديجا فلانين يولنجيو مانغاي فقال الشمر ملعون أريد الجائز من يزيد نالينجي كادو إفايا يزيد فقال الحسين عليه السلام أيهما أنت تريد الجائز من يزيد أم شفاعة جد رسول الله فقال الملعون أريد الجائز من يزيد Imam Salabi, wallahi صدقت رسول prophète alobaki solo yangoyo sikoelali poko kisana suma hadha almal'un shimre akaza saye wabada ayakta ras الحسين وبدا يقطع راس الحسين إغبا يتزلزل السماء والأرض كل شيء غير طبيعته بهذا الأمور أبنيكو كتا إمام حسين عليه السلام أبنيكو كتا متوي إمام حسين عليه السلام أبنيكو كتا يا حسين أين الحسين متوي إمام حسين أبنيكو كتا لا دام متوي كتاني الحيوان nyama oyo azalaki na Imam Hussein amoni ke maître na ye asili kokende azongi sikoyo esika famille ezalaki biduni la Hussein wala rasul Hussein wa doala fauka rima mtu ya Imam Hussein batia yango likolo ya nini likolo ya mkonga nyama azali kozonga bana na musika la batante bamoni eke funde zaliko ya basakine na bana mike balobi rubama yarji Hussein alayhi salam falamma ra hayawan bidul al-Hussein ayna al-Hussein ayna al-Hussein وقالت زينب بللي يا مولاي إن كنت حيا فادتنا وإن كنت ميت أمرك وأمرنا إلى الله أين الحسين أين الحسين أين الحسين إن لله وإنا إليه راجعون لعنة الله على الظالمين السلام على الحسين
وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين بحق الحسين من كان في مجلسنا محتاج فاستجب له يا الله بحق الحسين من كان مريضا فشفى له يا الله اللهم إن كان رزقنا في السماء فأزه لنا يا الله وإن كان في الأرض فأخرج لنا يا الله وإن كان بعيدا فقرب لنا يا الله وإن كان قليلا فكسر لنا يا الله اللهم لا تخرجنا في الدنيا إلا برضاك يا الله اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فارده يا الله ومن كادنا فاكده يا الله واجعلنا عسى نملك نصيبا عندك بحق الزين العابدين في كربلاء رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة مسبوقة صلاة على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Te remercier du fond de notre cœur, Cheikh Amani, ndenge a relaté l'histoire où ils allaient pénible, où ils allaient couper sa mawa, la mitère ya mandimi. Kuka le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndenge Cheikh Amani a utukulu baawa, aboma maki, na ndenge oyo, esprit humain que vous pouvez imaginer te. Ya Karbala. Tuambie bongo na salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu ala al-Husayn وعلي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. ويقول الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب بسم الله الرحمن الرحيم ما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا من أزليت ربنا بكنا يساتو Pamakana linafsi ekozalata moko te molimo anta muta illa biiznillah ata mokolo moko te moto akokufa sauf na permission ya Nzambe. Kitaban muajjala ezali livre oyo ezali bien déterminé oyo esi ekomami soki balobaki le 15 okoleka soki balobaki le 12 okoleka moto oyo akoki koleka niveau wana Nzambe akomelaki ye azali aza cher Amani esi atangi yango biso tokomeka kaka kosolola moke na bagene chiite bagene musulman. Nzambe asali ete bato baleka na vina ya bango na ba étape obandi bomwana okobanda kutu na libumu ya mama obandi na libumu ya mama oye obimi okomi moto ozali kokola okoti classe okomi jeune okontinue okomi papa okomi koko pe oleki
Donc vie ya moto ezali na ba étape, mais étape oyo ezali crucial, étape oyo ezali ya makasi koleka ezali jeunesse. Pona nini? Puisque moto na tango wana azali na ba énergie makasi pe na raisonnement na ye pe na nzoto na ye, yango wana esengeli na ye azala na conduite moko boye, esengeli azala na ezaleli moko boye. Yango prophète ya Nzambe azoloba ana Allah yuhibbu shabu lazi yafna shababuhu fi ta'atillah. Prophète alobi Nzambe alingaka jeune oyo azali kolekisa vi na ye mobimba na respect ya Nzambe, na kotosa Nzambe. Lelo soki totali na Congo na biso dans l'ensemble, ba jeune nde baza na population oyo ya makasi les plus élevés. Alors esengeli na ba jeune na ba domaine nyonso ba exceller, ba sala makambo ya malamu koleka. Mais tout cela ezali concentré na likambo moko. Yo ozala jeune, ozali sportif, ozala jeune, ozali étudiant, mais nyonso wana ekozala na valeur te soki yo oza na botosi Nzambe te. Yango wana prophète azoloba Nzambe alingaka ba jeune oyo bazosala makambo na bango na korespecte mibeko ya Nzambe. Esengeli na bino ba jeune boyeba ete vie ezali compliqué. Yo okobongisa vie na yo tango ozali jeune. Na côté adoration pe na makambo mosusu etali ya vie, soki deja yo opusani na ba âge kotanga okokoka lisusu kotanga bien te, cerveau no edimine ba capacité. Adoration okokoka kosala lisusu malamu te, mpona nini? Nzoto ekomi ya maladi. Moto soka ko mokolo akomi na maladi kilikili, peut-être aza na incapacité même ya kolamuka na butu. Yango wana Nzambe azopesa à travers Islam rukhswa, permission na ba mikolo oyo age eleki bapesa nini? Bapesa ka cadeau, bapesa ka iloko kolia, bango bakanga carême te. Tokoloba ke oui ezali aza ko compenser eloko wana, mais kokanga carême te na mutu akangi carême te apesi eloko, je m'excuse, kokanga carême na kokanga carême te po opesi eloko, moto akangi carême ezomona kazala valeur mingi koleka, puisque yo oza na incapacité opesi eloko. Nzambe asaki bo mpona ko compenser po ete vie ya moto ezala malamu depuis jeunesse tina kimokolo. Mais jeune aza na capacité, aza na makasi wana ya kokanga carême très très bien, aza na makasi wana ya kosala losambo ya butu, aza na makasi ya kosala ba losambo nyonso oyo etali ba prière facultative. Ba jeune bino nde bakoloba bozali avenir ya lobby. Si yo kozala avenir ya lobby ndenge nini soki vi na yo obebisi yango? Oui, ki jeunesse eza bien, mais eza na période ya mabe koleka, puisque eza na puberté. Jeunesse eza malamu, mais eza na période moko ya mabe, puisque jeune soka comme na période wana soka asali keba te akobunga, puisque azomona ke yende jeune na âge na wana jeunesse azomona ke makambo ya linga kosala yango. Et puis jeune okotala elongi na ye azala na beauté makasi, azala na beauté makasi koleka moto osakoli akomi na baride, akomi na mandefu ya pembe, tentation pa na ye diminue.
mais yen tozali jeune oza na tentation makasi nzoto na yo eza kosenga makambo ebele soki otali bien moto soki akoli baliaka su mingi te mais bajeune baliaka mingi baliaka mbangu baliaka ebele donc il faut yeba kokanalize vie na yo soki okoki kokanalize jeunesse na yo te donc okozala mutu moko ozala na ntina te okokanalize jeunesse mpo ani puiske ntango yo ozosala déjà adoration na bomwana na yo na jeunesse na yo ntango oza na énergie nzambe aza kokote yo ndenge mosusu par rapport ya moto akomi mokolo prophète azoloba fadul shab al-abidu allazi ta'abada fi siyani ala sheikh allazi ta'abada ma kabarat sinahu ka fadul mursalin ala sa'iri nas. Prophète alobi boye jeune oyo aza kosala adoration ntango azali encore jeune par rapport ya mokolo moto akomi koko oyo azali kosala adoration na kibokoko na ye ya jeune ezali lokola valeur ya baprophète vis-à-vis na bato ya pamba. Quelle faveur islam epesi na bajeune, quelle faveur prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam apesi na bajeune. Alobi boye bajeune par rapport ya bakoko bajeune baza lokola baprophète. Fadul shabab kal mursalin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Labbaik ya Hussein. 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 Labbaik ya Merci beaucoup. Merci beaucoup. Salut ala Muhammad Ali Muhammad. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بارك نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله
أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بالجاسرة، ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله إني بكم مؤمن وبإيابكم موقن، بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سير أجسادكم وعلى أجسامكم، وعلى شاهدكم وعلى غائبكم، وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليكم. الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ورسوله، وأشهد أن السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه. السلام عليكم يا أصفياء الله ووداءه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي البني الناصح. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله، بأبي أنتم وأمي طبتم، وطابت الأرض التي فيها دفنتم، وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. نزور علي بن موسى الرضا. السلام عليك يا أبا الحسن علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان. جميل جميل. يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان، يا صاحب يا شهيد يا حسين يا شهيد يا حسين يا شهيد في كربلاء. يا حسين يا شهيد يا حسين يا شهيد يا حسين يا شهيد في كربلاء. يا حسين يا شهيد يا حسين يا شهيد يا حسين يا شهيد في كربلاء. حسين مولود كربلاء، حسين متين كربلاء، حسين علي كربلاء، حسين متين كربلاء، حسين مولود كربلاء، حسين متين كربلاء، حسين علي كربلاء، حسين متين كربلاء. جود أنشرة شاك وادي أنشرة، شاك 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 جود أنشرة شاك جود أنشرة، شاك جود أنشرة شاك وادي أنشرة، شاك جود أنشرة شاك وادي أنشرة، شاك جود أنشرة شاك وادي أنشرة. حسين اليوم كربلاء، حسين متين كربلاء، حسين اليوم كربلاء، حسين متين كربلاء، حسين اليوم كربلاء، حسين متين كربلاء، حسين اليوم كربلاء، حسين متين كربلاء.
Ashura, chaque mois de Ashura, chaque jour de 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 Ashura, chaque mois de Ashura. Ya Hussein ya Shahid, ya Hussein ya Mazlum, ya Hussein ya Shahid fi Karbala. Ya Hussein ya Shahid, ya Hussein ya Shahid, ya Hussein ya Shahid fi Karbala. Ya Hussein ya Shahid, ya Shahid fi Karbala. Ya Hussein ya Shahid, ya Hussein ya Shahid, ya Hussein ya Shahid fi Karbala. Ya Hussein Shahid, ya Hussein Shahid, ya Hussein Shahid. Hubul Hussein, Hubul Hussein, Hubul Hussein, Hubul Hussein, Hubul Aliya, Hubul Aliya, Hubul Hussein, Hubul Hussein, Hubul Aliya, Hubul Aliya. Alasatu imani, Alasatu imani, Alasatu imani, Alasatu imani. Mapenzi yake mtume, mapenzi yake mtume, mapenzi yake mtume, mapenzi yake mtume. Molinga ya Muhammad, molinga ya Muhammad, molinga ya Aliya, molinga ya Aliya, molinga ya Fatimata, molinga ya Fatimata. Mazlum, Mazlum, Hussein Shahida, Mazlum, Mazlum, Hussein Shahida, Mazlum, Mazlum, Hussein Shahida, Mazlum, Mazlum, Hussein Shahida. Ila liko, liko, Hussein Shahida. Ila liko, liko, Hussein Shahida. Hubul Hussein, Hubul Hussein, Hubul Hussein, Hubul Hussein, Hubul Hussein, Hubul Hussein, Hubul Aliya, Hubul Aliya, Hubul Aliya, Hubul Aliya. Alasatu imani, Alasatu imani, Alasatu imani, Alasatu imani. Mapenzi yake mtume, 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 mapenzi yake mtume. Mazlum, Hussein Shahida, Mazlum, Mazlum, Hussein Shahida, Mazlum, Mazlum, Hussein Shahida, Mazlum, Mazlum, Hussein Shahida. Labaika ya Hussein, labaika ya Hussein, labaika ya Hussein. Ya Hussein, Shahid, ya Hussein, Shahid, ya Hussein, Shahid, ya Mahdi, ya Mahdi. Labaika ya Hussein, labaika ya Hussein. Pamela maboko. Labaika ya Hussein, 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 labaika ya Hussein. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Deuxième groupe Bazali. Pardon, pardon, c'est de la santé. Yo, Maliki. Shahid fi Karbala, wa Sayyidina, wa Shahida, wa Mazluba, wa Sayyidina, wa Shahida, wa Mazluba. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Mazlum, ya Mazlum, ya Mazlum, ya Mazlum.
Karbala. Mawaya Hussein, Mawaya Hussein, Mawaya Hussein, nakata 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 Karbala. Ya Bandi ya Hussein, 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 Ya Bandi ya Hussein. Mazlum mazlum Hussein Shahid, mazlum mazlum Hussein mazlum, mazlum mazlum Hussein Shahid, mazlum mazlum Hussein mazlum. أنت حبي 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 لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين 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 يا حسين
Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kombo nanga ezali Maulana Sheikh Akake nazali moko wa partisan ya Imam Hussein alayhi salam. Tokutani mokolo ya lelo esika oyo pona ko se rappeler, pona ko se souvenir na moko oyo abengami Imam Hussein alayhi salam azalaki koko ya Thomas ya Nzambe, azalaki koko ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pe mokolo ya lelo ezali mokolo oyo atombaki martyr kouta na baenemi ya Islam. Asela biso ba musulman tosangani na mokolo ya lelo pona ko commémorer jour oyo ezali événement monene oyo atombaki martyr Imam Hussein alayhi salam. Na yango bitumba na ye ezalaki nini? Pourquoi atelemaki? Pourquoi asalaki révolution? Lelo ezali mokolo oyo ezali pona biso malamu makasi pamba ete Imam Hussein alayhi salam atelemaki pona kaka ko révolter contre ba ennemi ya Islam, pona justice ezala atelemaki mingi makasi pe apekisaki bato na kosala mabe pamba ete mokili na ngonga wana etondaki na mabe. Donc Imam Hussein aprenaki justice, aprenaki liberté, aprenaki malamu ezala na kati ya communauté ya Nzambe. Nde ezali mokolo oyo biso totelemi na mokolo ya lelo, nde tozali ko se souvenir na ye pamba ete po kimia tozala nango mokolo ya lelo, po tozala na justice ya malamu na mokolo ya lelo ezali pamba te ezali ete parce que nakala ezali na bato, ezali moko ya bato nakala atelemaki po na justice ezala na mokolo ya lelo, nde tozoko se rappeler na mokolo ya lelo na kombo na ye. Le bouquet, c'est d'aller. Donc, bonjour, Anna, faites ça comme ça. Pour Bambamouna. Toujours piqué. Ça, ça va dire, nous, on est toujours piqué. Donc, moi, on va ça, c'est qu'on est toujours piqué. Mais ton bimi qui est oui. Oh, tiens, c'est pas grave. C'est là. Oh, ça va bien. Il fallait une dévotion. Faut choisir la machine là. C'est la moitié. C'est bon. C'est terminé, non? Par rapport à la fête moja
Échanger, faut changer avec les Nino. Oyebika province na yo. Comprends? Le reste wana oyebasi. Oyeba nano ya yo. Oso yebisi mwana le wana classe on première fois. Bakina lingala. Yo aventure. Nini tokoki ko retenir par rapport à la journée à l'élo, ezalaki nini bakozoya awa ezalaki commémoration ya événement. Merci, monsieur le journaliste. Nous avons une présentation. Comme Ibrahim Atweka, président de la jeunesse de l'AIAC. Lelo ezali mokolo monene pour na biso ba musulman ba bengi ba Ahlul Bayt oyo toma ya Nzambe abatika mokila lobaki na biso atikeli biso biloko mibale buku isanto oyo tobengi Coran na famille na Ahlul Bayt famille yango Ahlul Bayt moko ya ba famille wana Ahlul Bayt asele koko ya martyr mokolo ya lelo na calendrier lunaire ba bengi le 10 octobre le 10 Muharram Salah ça soit un de logis na calendrier solaire ezali le 12 octobre 680 ezali mokolo moko biso ba musulman ba chiite ya mokili mobimba tozwaka ngo na double sens pourquoi parce que ezali tristesse pour imam akufaki ezali pe esengo pour tozwaki victoire l'islam etelemaki pour imam Hussein aboyaki ko prêter serment dans les géants et pas ya Yazid ibn Muawiya oyo tolobaka la natula alei mpo na ye nde azalaki assassin ya imam Hussein abomaki imam Hussein po imam Hussein alingaki kopesa ye bokonzi te kokoye tete kwa mokonzi ya musulman yango imam atelemaki mpona combattre injustice pe kotinda bato basala malamu kopesa bato basala mabe alors mokili mobimba lelo na Karbala partout na monde bazali kolela imam Hussein bazali kosala fête mpona victoire ya islam alors biso pe ba musulman ya AIAC ba jeune ya AIAC tolobaki tokotika la cimetière photo de l'imam Hussein to bandaki activité sur la cimetière dimanche passé bomoni ndenge lekaki malamu to lelo to sali activité to zo pesa makila pona ko sauver vies humaines pour imam Hussein atangisaki makila na ye pona ko sauver islam makila Hussein etangamaki po islam za ndenge za bolelo yango biso pe to lingi to sala don wana ya makila to pesa batu makila batu bazali ba bika po islam so ko commander biso moto abikisi moto moko azali lokola moto abikisi mokili mobimba il s'appelle Ming National qui malamu na adressé mes condoléances na ngai et pas ya imam Mahadi imam du temps auto c'est la arrivé na ye na adressé mes condoléances na ngana ba musulman nyonso mo ki momba particulièrement ba chiite pe ya no kati du Congo na kombo ya jeunesse o nazali ko représenter na momba oyo Mbote papa. Ngai komunanga kapinga minata naza étudiante awa na Al Mustafa na Unico. Étudiante awa to mona ki osala ki par rapport ya journée ya lelo ya Ashura. Ni ko ko yesa ba ni ko ba hola na yo par rapport ya journée ko yo retenu ni to ko yebi ni par rapport. Voilà, merci papa. Journée oyo eza journée moko très importante na islam parce que journée oyo ezo marqué événement moko ya makasi na islam. Ils ont marqué martyrisation oyo ya imam oyo ya petit-fils ya prophète andimaki ko se sacrifier andimaki ko pesa vie na ye pona islam pona apekisa ki islam ebeba pona apekisa ki ba génération future islam oyo ya solo comme la biso te soki imam Hussein asaki sacrifice wana Karbala te mususu lelo
tonga toza na islam moti imam Hussein andimaki ko se sacrifier. Cela veut dire quoi? Message imam Hussein a lancé qu'est-ce que nous pour ça là pour na islam et avancer parce que imam Hussein y est de sa part après ça qui vit na alors biso donc ko ça nini pour na islam. Donc message à couleur lancer par rapport na ngoza. Et est-ce que biso to za na sacrifice mo ko to consentir pour na islam? Qu'est-ce que biso ko pesa pour na islam? Par rapport à la journée de l'Oya Mishura, aux gens, c'est le message que nous devons lancer par exemple que l'islam, bien, message on a eu copé ça na ba fille yo bazana ma doute na islam balinga islam te c'est que avant ya ko lobe ya mabe ya eloko avant ya ko porter ba jugement moko boy préliminaire sur eloko faut en on a connaissance ya eloko wana na aussi na ba fille wana avant ba porter jugement sur islam ba tanga yango ba découvrir en à profondeur après cela n'indimité atam comment que boza sunu ba doute ba ko ina islam parce que islam est valoriser moi ba musulman d'abord de konanga musulman na roko de tester islam parce que ayebi islam lokolanga message nous lancer par rapport à journal elo et fortifié biso et pe sa biso mayele et pe sa biso et pe sa biso na polo bandingi nini et pe sa biso leçon et puis ça ba stratégie pe na vie ndenge nini to iko sala ndenge nini to iko zala parce que imam Hussein azaki ndenge nini imam Hussein asala ki ndenge nini donc elle a qui sa biso chemin à suivre parce que imam Hussein a tracé des chemins pour na biso